Ok, salut les Gaulois, gladiateurs, ba gladiateurs, ba Gaulois, ba Gauloises. Donc idéologie eza sikoyo carré. Toyebisaki bino ke ntango Boss le Padre abimisi na eloko te, ba fourmis baza komirimiri. Ntango lelo Boss le Padre Ferre Gola de la musique africaine, le numéro 1, ntango abimisi kama Liberté, ba fourmis mosusu bameki babimisa mwa eloko moko, mais ezosimba te, ba copier-coller na bango. Biso koto na biso studio, donc c'est ce studio eza tous les jours. Bino moko, je pense bomona ba images esala bien elengi. Zala mayele, baosala oje, okosala biso je te, toza bayuma te. Golo aza moto ya mayele, okokosa bango te kobimisa nzembo ya sika, mais eza eloko ya kala nde oye nango lisusu. Biso oza bato ya mayele, toyebi mélodie ya sika. Félicitation, ezanga palzuri ya Saint Thomas. Ba Gaulois bosepela, bafitole bakotikala na soni, botuli bogugi yo, boza bino moko na coin, bokolela, bokoyoka. Ba Gaulois baza nanga kaka boye. Bonjour, bonjour ba Gaulois, ba Gauloises, ba gladiateurs du monde. Ntongo lelo eza ntongo tolamu kitoko na se ya mbula, naoleka na sous les arbres. Naza mode matanga, mais nasepeli kaka nasala mwa petit video moko boye mpona kopesa bino ba bonjour, ba bonsoir, esika nyonso bozali. En tout cas, vraiment esengo na ngai na kosolola na bino na ntongo. Alors namoni paysage eza kitoko, raison pour laquelle, parce que Congo eza mboka ya béni, toza na ba richesse culturelle ya makasi. E boss na nga le Padre mpe asalaka ba clip na ye toujours na se ya banzete. Alors yango na posa nasepeli na arbre yango, atmosphère moko kitoko, beau à vivre, et c'est ça l'avantage ya République démocratique du Congo. Longa Nzambe apesa biso mvua kitoko. Ferre Gola le Padre yango mpe apesi biso banzete ya kitoko. Atuka ba Gaulois, ba Gauloises, ba gladiateur, ndeko na bino asepeli na ntongo ya lelo, apesi bino ba bonjour. Tozalaka toujours, tolandaka dynastie. Bobosana te ke le Padre a déjà na studio mpona volume 2 ezoya.